tozokabola la respiration spirituelle. Pema na molimo. Roko mituna mibale. Qu'est-ce que respirer très bien? Nine ekoko lakisa nazo pema malamu. Est-ce que sans respiration, moto akoko vivre? Ndena boye mkolo asunga biso. Toso sola. Sans respiration, ils ont pas pour moto à vivre. Mais respiration, quand na bomo ya moto, pour moto a bengama, moto a bomo. Respiration, ils ont sans cesse. Et quand on a raté, so e quand on liwa. Respiration, quand na moto, ils ont senga moto a protéger ango, et akima bobstat. Ba mama ba boti, tango bana bazo pusana, mwana azosaka na bile, azosaka na eloko moko boye, koki oleke na zolo to na monoko, ba ekartaka. Ou bazo bate la respiration ya mwana. Et bongo moto azui conscience. Donc respiration ndenge tozo pema, moto abate la kango, pe moto akima ko obstacle nango. Soki baketsa yo bisika moko etouffement eza mo pe pa bien zo le kate, ata bato balobi te me yo moko ko boya. La respiration spirituelle. Respiration eza makoki o eza na mouvement mibale. Mouvement liboso eza kobenda mopepe. On en français ba bengi expiration. Expiration. Kobenda mopepe. Na respiration eloka mibale eza kobimisa mopepe. Soki tolobeli respiration c'est que makambo mibale ezokokisama na tango na yango. Tango akobenda mopepe eza, tango pa akobimisa eza. C'est que soki moto azobenda kaka mopepe, azobimisa te, ekomi obstacle. Ekomi likama pona kopema na ye. Soki pe moto azobimisa mopepe, azobenda te, c'est que ekomi la ye pasi po mopepe bima lisusu, ekomi pe obstacle. Toujours il faut des mouvements oyo ezala total po moto apema malamu. Ba minganga nde bakoki ko expliquer biso yango penda malamu mingi. Mais na kopema to respiration esalaka pe moto aza na pema mais azopema pema ya malamu te. Moto aza na pema mais kopema na ye eza penda lolenge esengeli te. Ngana yo siko toza na pema, on se sent libre. Mais moto baketse na kati ya conteneur ako se sentir libre te bien que azopema. Frère, papa, maman, mauvais fonctionnement peut pour la respiration ezalaka. Motif nango ekoza motakanga mina courant, au senti même pema na ye comme dérangé pendant un temps. Choc brusque, accident. Au senti motope pema na ye kokozala na obstacle. Wana eza pema. Na ndenge tozomona, na ndenge minganga bakokotangisa biso. Mais sur le plan de Dieu, pema ekokozala nini pona biso. Pe Nzambe tango azopesa pema na moto nyonso. Na kati ya pema ezobomba mabiloko mibale. Pema o ezosala moto abimisa, pe azongisa mopepe. Eloko ya liboso eza moto asombaka yango te. Moto alukaka yango te. Ata tozosambela moto moko te asalaka losambo pona pema. Opaka na kozwa pema, mwana Nzambe akozwa pema. Eloko ya mibale na pema eza ndenge na utoloba moto oyo pe azwi pema ya ofele azala mopakana, azala mwana Nzambe. Il faut ayeba ko protéger po akima bobstacle. Mais liboso ya Nzambe azomema biso lokola bana na ye to comprendre. Via mo Kristu esengeli pe na pema kolandama na bonzambe. Shalom, shalom. Via mo Kristu esengeli pe na pema kolandama na bonzambe. Soki na pema boye tozo pema na mopakana, na mwana Nzambe, na mobola, na moto amozwi, na moto nyonso. Soki kaka toza na bomo, Nzambe azoko accorder pema. Na vie chrétienne, Nzambe azozela biso sur son plan. Amona biso pe toza bato baza na pema. C'est que na vie chrétienne, respiration pe kokoza la déranger. Ni na yango tozo comprendre notre respiration en Christ
eza on respire pema na biso eza Yesu. Na ndenge nini? Na kati ya pema nous respirons christocentrique. Na bimisaka Yesu na kotisaka Yesu. Tokoya kososolango soki mouvement eza mibale. Katikati na moto azo pema. Azo benda mopepe pe azo bimisa. Soki tokangi zolo okoumela te okoki okosola toko sentir dérangement et système nyonso anzoto eko changer motoki ekobima yo. Na vie chrétienne aussi des mouvements o eza na biso. Kobenda mopepe eza kotanga maloba nzambe. Tango tozotanga totanga Yesu Masia. Kokotisa mopepe eza kotanga kobondela. Tango tozobondela tozonga kasusu kaka na se ya makolo na ye. Sikoyo po sentir respiration na moto na vie chrétienne. Tokoya kososolango d'abord eza sans cesse. Soki ekati moto akufi. Vie chrétienne pe soki respiration spirituelle eza te. Tokotika na biso bato toza na pema lokola moto nyonso. Mais pema oya Yesu Masia kati na biso poto telema liboso nzambe ekatanaka. Mais seulement soki moto akufi azongaka lisusu te. Mais na vie chrétienne Dieu nous accorde encore la grâce. Tozongela ye, tozonga na nzela. Il y a deux parts. Ndenge moko na vie normale, nzambe azoko accorder pema na moto. Ata moto asengi te, là c'est la part de Dieu. Tokoko sa elango calculité. Tokoko lukate apesaka ngo ndenge nini. O biso toyebi soka apesi tokumisi. Etango pa longoli pema na basusu, biso lokwa libota ne tokokumisa. Par ya nzambe. Deuxième eloko eza par ya moto. Ya moto lobi moto faut protéger pe azala sans obstacle. Totangi Genèse 2, 10 à 17. Mais totanga kaka 10 à 12. Totangi le mona matantine et papa pichu a aidé biso po ezala na tableau. Pour na raison atango passage na biso eza Genèse 2, 10 à 17. Et deuxième passage mibale o kaka tokotanga. Mais deuxième passage tokotanga te pota na ngezo kene na suka. 2 Timothée 3, 16 à 17. Genèse 2, 10 à 17. 2 Timothée 3, 16 à 17. Totange longona matanti. Pe papa pichu a teli biso. Genèse 2, 10. Tanga tia 12. Ebale moko ezalaki kobima na Eden pe kopesa mai na elanga. Kobanda wana ebale yango ekabwanaki na bamai mine. Kombo ya mai ya liboso Pishon. Yango ezali kozinga mabele ya awila. Mokili yango ezali na or. Or moko ya kitoko penza na malasi pe mabanga ya talo. Amen. On continue en tina 17. Papa Pichu nzamba pambolo. Otangi en ndenge papa Pichu a teli biso. Frère, la respiration spirituelle. Motakoko za na pema, mais azo pema malamu te. Motakoko za na pema. Mais après un temps, asali crise cardiaque. Obstacle kuwe ina pema na ye. Motakoko za na pema. Mais akoti na conteneur. Epekisi pema na ye. Zoka na pema. Eza na ba par mibale. Eza na par ya nzambe na par ya moto. Tobanda na par ya nzambe. Genèse 2. Nzambe asali mokili moto azate. Moto pa sengi azate. Oya laki moto pema eza nzambe. Siko na Genèse 2. Ye oya sali moto. Avant pesa moto liloba na ye. Akeli bibale. Tango akeli bibale, Bible lobi ebale oyo ya monene eza na biteni mine. Eza lokola bibale mine. Raison nzamba akeleli yango eza nini? Moto akolia. Moto akozala na bomo. Mais makasi liboso to mosala liboso epesamelaki moto eza bilanga. Moto ayebi te ke ya bandolona. Mais raison liboso eza
Nzambe asali bibale po ebanda koarrose pe ko rendre la terre fertile. Bibale ebanda sopa mai na zamba esobe mokili. Sima kosopa mai mabele bongisa mapombu mebota. Soko kiti na 16 na 17 simande nzamba pesi moto liloba batela liloba na mapobika. C'est vraiment significatif. Nous parlons de la parole de Dieu. Mais la respiration spirituelle est autre que notre respiration tozopema. La respiration spirituelle est aussi la biso totelemaka liboso ya nzambe. Oyo aza na pema te liboso ya nzambe aza mokufi. Mokufi eza kaka via masumu te, mais mokufi eza soki pe tokue isi lokola to yamba Yesu. Soki tokue isi bomo yo esengeli bisika wapi topema Yesu Masia, tobimisa Yesu Masia na losambo pe na kotanga Biblia. Eza vio eza sans cesse. Ekokata na te na bavi na biso. Na para nzambe tango abandi na Genèse 2 avant pesa moto paro ya ye abandi d'abord ko arrose. Biso lokola bato tokoki o calculer mais lobi toyebi te. Dieu fait toutes choses pour un but. Dieu n'a jamais fait quelque chose pour faire plaire à quelqu'un. Pourtant la Bible toko susola makambo ebele. Okomona likamusu biso tomoni nzambe asali po asepesa mombune, po asepesa libota na ye, mais kende na suite. Okendo mona tina nzambe alobaki. Sikoyo tango atie bibale eko arrose, eko sopa mai, eko pesa fertilité na mabele. Sima nango nda pesi moto lilo. Lia nyonso kasi mbumo katikati elanga kosimba te. Batela maloba nanga poza na bomo. Na 16 tina 17. Frère, la part de Dieu eza d'abord yemoko, responsabilité na yemoko. Yango na nomango respiration spirituelle. Wapesa pema na moto. Tosengaka te, tosalaka losambo te, tojenaka te pona pema. Wata mopaka na zozo pema. Là, c'est Dieu lui-même qui se responsabilise na likambo wana. Biso peso ki to bateli vie spirituelle malamu. Dieu va se responsabiliser de nos vies. Pour se responsabiliser à Salakanine, il se met lui-même comme le grand créateur, sa contribution dans l'homme, qu'on peut s'appeler. Nakata contribution wana, tanga pesi muto pema, pema ezo yambala moko nabo moto. Po moto akendete na life. Pema eyaka nabo moto. La conscience. Yango tomona ka soki moto peme bandi oningana a perdre connaissance. Peme yaka nabo moto. Po moto akende te na life. Ndena yango Nzambe. Tango nyonso na bavi na biso poto zwa pema molimo eumela. Nzambe abandaka d'abord na koarrose. Kotindela biso liloba to yamba. To batela. To bomba. Olobi toyeba lilobo epesame libiso. Nini tokosala na. France, papa, maman. L'homme ne peut pas commencer à cultiver la terre. Adam peut Ève. Bakoka kite ko banda ko cultiver. Soki nzambe arrosaka nanu mabele te. Ngana yo pe na nzelo ya nzambe. Tokoko benga maba Kristo ya malunga te. Si Dieu ne commence pas à arroser d'abord nos cœurs. Soki nzambe abandi nanu te ko arroser nos cœurs. Yango na vie chrétienne otosala kangele. Tu bando luka lisusu elongi ya nzambe. Topesa lisu mitema na biso epa nzambe. Parce que biso nyonso tokoloba nzambe bikisa biso. Mais moto ayebiki akobika azate. Ndenge moko Adam. Il faut nanu mabele zala arroser. Oye ayamba liloba nzambe. De la même manière pour nous. Respiration na biso ezama. Nzamba zana posa. Liloba ye tondi saka mitema na biso. Liloba ne konza biso koleka. Nde tokomona misalo ya lingi pona biso akokokisa. Frère,
s'il n'est pas premièrement arrosé par la parole de Dieu, les 4 fleuves, vous avez inutile. Genèse 10, tina 13, batali sibiso les 4 fleuves. Et tamboli banzela nini. Zoka ngana otango totanga maloba nzambe, tozana posa ko comprendre le langage de Dieu. Tozana posa te ya situation géographique. Et koko pesa biso mayele. Mais le langage de Dieu nous place dans la pensée de Dieu, dans le plan de Dieu. Tangu ozotanga les 4 fleuves, ezongisaka biso na 2 Timothée 3. La parole nous arrose. Frère, sœur, on va dire vie chrétienne quand? Est-ce que tu as battu la lisusu cette respiration spirituelle? Ozo battu la lisusu pemo ya molimo kati na yo. Na koko mona na miso abato. Ebongo so liboso ya nzambe na zana esika te. Vina nga lobi ekozala wa. Na koko sala nyonso. Me liboso ya nzambe. Yango nde eleki motu. 4 fleuves. 2 Timothée 3, 16 à 17. Fleuve à liboso. Na pensée ya nzambe. Avant même Yesaya. Nzamba bongisa nyonso. Na 4 fleuves alobela biso déjà. Premier fleuve. Tango malobezo koya ko arroser biso. Bien que to sali tango molai na vie chrétienne, il faut que la parole nous enseigne. Tango yoka kaliloba nzambe. Est-ce que memaka ba enseignement na vie na yo? Malakisi na lingala. Tango tozo kende telo, malakisi eza ona yebaki te. Na zwi boyebi. Oyo na sosola te, na zwi bo sosoli. Tango tozo kaliloba nzambe zo memani. Ebwaka notre ego. Epi bo mtu ezala kati na mote nga liboso abato koko monela ngai te. Ngo koko sala nga boye te. Siko tango toyoka kaliloba nzambe fleuve aliboso yaka ko enseigner biso. Fleuve a mibale ko convaincre. Tozo mona makambo ya ndenge na ndenge. Tozo traverser pe la réalité ya ndenge na ndenge. Est-ce que la parole de Dieu ezo convaincre biso? Pona koyeba nazalaki na nzela. Nazalaki na nzela te. Il faut na kozonga na nzela. Na lembi, nazonga kisima. Il faut siko nazwa nzela malamu. Il faut convaincre biso. Dieu ne peut pas te conduire. Ne peut pas nous conduire. Ce qui a permettre que l'ilobane, le kola bibale na Eden, et arroser encore notre vie. Tozo tango na ba vie na biso, koluka nzambe. A partir de l'ilobane arroser ba vie na biso. Tokoka te tozala kapamba. Mais ce qui lilobe arroser biso, akosa la biso tozala utile devant sa face. Fleuve a mis ça tout pour corriger. Oyebi lelo ndenge mangombe ezokende. Na ndenge mokili lelo ezoya. Tout ezokende na contradiction. Nous les serviteurs de Dieu, nous manipulons les gens parce que mosusu azala monguna ateinga. Wana lié. Wana salibo. Peuple de Dieu peut de la même manière. Mais attention. Le fleuve, on va permettre. Il faut corriger nos vies. Dieu peut permettre un serviteur de Dieu à télé, à l'obéli karayo. Boyeba na te. Mais ce qui respiration na geza normal. Na kutene balami sato oye korjenga. Na zongaka pour nazo fertilité parce que lobby il y a un but zambateli bosona. Et balami ne ko construire katikati na justice. Bible lobi tozaka liboso baumba masumu. Na Yesu Masiya asali toko baumbu ya bosembo. Baumbu ya bosembo ya malamu. Kosala eza malamu liboso. Ego eza malamu pe kosalela yango. Tango tozoyoka liboso. Kotika te na position na yo zalaki liboso. Okozala inutile devant Dieu. Adam po azala utile. Avant nzamba pesa ye liloba arrosaka d'abord mabele. Zoka biso to uti na mabele. Dieu nous arrose par sa parole. Oto sugisa mateya na biso. Mukomusu so nzamba asali ngolu. Nde tokoke nango bisika minute kozala be. Na tika na 3 minutes. Oto sugisa mateya na biso. Oze 1. 2 à 9. Tokotanga te. Wapi chunde akoko poser le biso. Frère, sœur.
Dieu seul qui peut nous enseigner mieux. Si Dieu lui-même ne nous enseigne pas, et quand il enseigne mieux et clair. Pour toujours. Il se libère un modèle parfait où il a Christ. Dans notre respiration, il faut aller en Christ. Tu respires quoi? Vous respirer les expériences des autres. Vous respirer le témoignage de l'État. Vous avez détruit. Il faut respirer Christ. Tu médites quoi? Il faut méditer ta parole. Tu pries qui? Il faut prier Jésus-Christ de Nazareth. Na Osée 1, 2 à 9. Libota Israël bayebaki biso toza libota nzambe. Nzambe tango atomboli Osée atindi ye yo Osée kendo bala mwasi ya ndumba. Nalingi na te ya libota nanga. Frère, quand Dieu se laisse, il y a quoi enseigner. Tu peux, il y a quoi interdire, et tu peux aussi, il y a quoi pékisa ya azalite. Dieu nous enseigne. Frère, soeur, papa, maman, mkolango a telemaki kolobela Israël. Bana nyonso ya Osée, babotami bako bazomema, eza signification. Nous aussi dans notre vie, mokili ondenge ezokende, tala ba signification nzamba azopesa na makambo ebele. Tiens-toi debout. Respiration nini oza na ngolelo. Soki na mokili, moto peme longo ikona ye. Azala mwana, azala mokolo. Tobandule pasi na motema tolobi akabwani na biso. Akozonga lisute. Nzela nzambe, il y a encore possibilité. Laisse-toi arroser par la parole. Quel est bon Dieu nous bénisse.